Natalia mis tout argent. Au Baluki Nassima, au Koutaba Sénégalais, Bazané, Bélé, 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 Nanu naza convaincu te na minute na lingi o la kisanga o ya en face na ngai na mona yo pona la cirque biloko na koluka na kozwa ngo me na zolo ba na langi moko ya la kisaki ngai na boko na mingi banzolo ko ya lelo te nde ancre ya komela yango il faut aujourd'hui j'ai to kati makira na yo aujourd'hui papier ka papier normal aujourd'hui si ko même nzeta combo n'importe me lo yini o simbi si boye papier wana foko yango yo komi combo na boye adresse okiti si boye na avenue na yo wana siko vandi siko esali triangle esali triangle pam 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 na kati awa oche monta ya mbongo bando senga par jour mais il faut komana makela yo pourquoi komena makela ondimike donc na mi pesi e pai na yo oye koya pe eya lesa kande na sala boye. Mais na komi na ndako mama wana pona za mbongo oyo ya mukili wana na pesa la bana po basomba ngu bapona récupérer tous les bana 3 maboko papa omoni ba bloc ya glace oyo bralimate ka kawa bakanga moko awa moko awa siko maboko moyesa la mécanisme aboye na singa maboko bien là papa ne na telemi na son esprit na zo mina biko maboko na yena ngwezo sala. Et ça qui porte na kufate il fallait que nazala depuis 78 lelo na ya comme ça bal na ya génération ya lelo que bilulela na bitambula tambula et ça kamara mutebenda muto na liwa na ke ko tama mafato pona zo mbongo na sikoyo na pesa bana wa papa na na kokota na ku mutazu sanga ako benga pe Jean yo ni kamba bana wale ngo tika te ulina bomoka ka sikoyo. Bana nzambe moto azo sambela nzambe alima moto azo sambela nzambe alima na crainte nyonso biloko na yeme mbana na ye papa atando ke apesele kwa kolia atana na salende ni eza ni le sans de fono de Jesus mama azo mona te ebele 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 papa na ler baye namuni moko aka ngingana no hapo. Papa, mutu soki ali satana kange po bo maye po dévoiler secrète a bête ta kena nkraka moko ao
Et là, il bloquer les gorge pour dévoiler. Je suis en train de faire mais il y a Satan qui a bloqué les gens. Il y a des gens qui ont été bloqués. Il y a des gens qui ont été bloqués. Il y a des gens qui ont été bloqués. Il y a des gens qui ont été bloqués. Il y a des gens qui ont été bloqués. Mais Satan a été en contrat. Il y a des gens qui ont été bloqués. Il y a des gens qui ont été bloqués. En contact. Les samedis, bah, c'est bon. Dès que vous avez que nous libérons la truc de la polia, ok, nous voulons pour le macas. Papa, là, la vie n'a pas tambour la coma. A tout tambour. Bah, mine de la barrique à tombe frappe. Pourquoi? Au bête. Boy, papa, n'a bête ami ou ya moukete, n'a bête ami ou ya moukete. Bien aimé, gana kolinga, moi, en Zambé, yo, je n'ai pas de grâce. Yo zuno kutu grâce ke oyo kalikambo epo omi kebisa soko kendo kwa na piège oyo o fimbo ngana liaki yoko liango 3 fois plus parce que osala ngona nko na mulimo na yepe mana kimia bien aimé mulimo a mutu so linge pe mana kimia eza tango zala bo moyo luka nzamba ko kanisa teke soko so kufi ata papa longwe na Vatican kuna ya bonde liyo nzera so yali lifelo e ko contourer. Il est grand temps de faire des choses. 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 Il so ba tozo ma papa ngonde azolo ba e muto ndia basi basi ba pepe bo Mateo e sinde ngini papa makambo na nzambe za folie. Mwana mama kobuka na teo kali solo e mama Jusnovit yene coach le poste ya nzoto na bino ayena bakisi ozo traiter ba tempo. Banduta, papa kona nene na nene opesa kambindo pe bosoto na kati ya ndoto na bino loko la poche des yeux ridna elongi deisima o profiter na cash ne okoma ko bomelongi okoma ko kela ndoto na osoni ko buka na te lukaka ka mama Jusnovit okozonga lekeleke mwete mwete ku mama na ngaye babi mama Jusnovit azo soigner nyoso etali lo posu ya ndoto na bino yo muto betela ba tempo. Et ça, la case en vétesse la gâte, et le nien zuluka, et comment le combat tout mène à des pommes à cala. Yaka potevi docteur Zakaka Moko, coach Zakaka Moko, Kozoe et Zanamo facile, à zapper na Facebook, WhatsApp, basit nion sur internet, ce qui est le monde produit nae, livraison à moza partout dans le monde. Tobeta www.jusnovit.com, associé à la paix contributive, Tobenga Biso Awana, plus 44. 74 24 025 737 Nabwane Lissoussou plus 44 74 24 025 737 Balapa. Vérité et réalité, votre magazine, mesdames et messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, votre chaîne, infiniment merci. Nous traversons l'année 2021, nous avons déjà dit au revoir à l'année 2020. Nous croyons que cette année sera une année qui va nous apporter bonheur, succès, grâce, longévité et plein de bonnes choses. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Tout dépend de l'heure à laquelle vous me suivez. Il y a ceux-là qui ont l'habitude de nous suivre pendant la journée et également un bon nombre de gens nous regardent aussi la nuit. Vous que ce soit à partir de vos bureaux, de vos cuisines, de vos salons, en tout cas, nous vous transmettons les salutations de la part de toute la grande équipe. Gédéon Loa à la prise de vue, Jordan Pinzo à la réalisation, Jonas Zouzi également à l'assistance, ainsi que Couleur Basselé. Meilleurs vœux, bonne année 2021 à Maman Chouchou Natati, la véritable femme d'affaires. Bonne année à Maman Elena Monzila depuis la Suisse, HBM. Bonne année au prophète et commandant en chef Blanchard Kadhafi. Bonne année à Maman Marie M. Five depuis Liège. Bonne année à vous, mesdames et messieurs.
allez vous abonner rapidement sur votre chaîne Nouvelle Tendance Télévision si vous n'êtes pas encore abonné. Et si vous n'êtes pas abonné, allez vous abonner. Cela s'est fait gratuitement pour vous permettre d'être bien sûr en contact à chaque fois que nous aurons à poster de nouvelles vidéos. Faites les maximum de partage, faites des commentaires, de likes, bien sûr, commentaires positifs. Et cela nous fera énormément, énormément, énormément plaisir. En 2021, nous avons le plaisir de recevoir pour la toute première fois un serviteur de Dieu, homme de Dieu, bien sûr, qui va nous parler de la part de Dieu et ses messages qui va édifier et un bon nombre de gens. Il s'agit tout simplement de pasteur Jean-Jacques Bouanda Kasongo. Voilà, donc c'est ça son nom. Je crois si je n'ai pas maltraité ou mal prononcé, sinon, mais du moins c'est notre père, c'est notre papa. Nous avons ce plaisir de l'avoir sur ce plateau et surtout que c'est lui qui fait partie de l'école de Jésus-Christ à travers Kokitana Ligné à Mouzé Haïdi Naba, la paix à son âme. Voilà donc, Bandeko, tu es église, ce Pakon Zaymala, Moutopé Sipi Bango. Bonjour, meilleurs vœux et puis bienvenue Nayo. Merci papa Alain, merci papa Nangaï. En tout cas, santé malamo. Kitoko na Yesu Elongo. Amen. Yesu Nde Molo, Yesu Nde Nyon Sopona Biso. Sinon, papa Jean-Jacques, avant à Kokota, tant que vous avez dit que vous avez Yesu, vous avez dit que Yesu Christ, Jésus Christ de Nazareth. Et ça, la connaissance, ou le nom de Jésus Christ, il représentera nini na vie. Merci mingi papa Alain. Kombo wana papa ozotanga soki na yoki yango c'est-à-dire na monaka ke bomoi na ngai bombana kati na kombo wana soki lelo tokutani yo na ngai ezana Yesu wana atelemaka 2 minutes 3 minutes après oyo tata na nga mobota sa sombelinga Sergei na ingai ke bachanga bakende ko tikaka na nakatela motema na mayi mo me Yesu ayaki 2 secondes après ala musingai akamusi mokili nelonga yo na bomo ikombo wana papa ezali bijou eza or eza diamant eza nyonso a bomo inangai kombo ya Yesu Kristo wa amen. Tout à l'heure au tsoloba kombo ya Yesu Kristo ali kombo tango bazo kende ko baliki kwa kende ko mema c'est à dire ozaki na nzela ko kende deja na liwa pona ko kunda yo le kombo ya Yesu Kristo nde yango eza bomo ina yo lelo. Amen papa, amen. Eza ndenge wana na nzela ya makambu ya mabe ya se ya moyi oyo soki na lobinde ngwana tokende koyeba tina likambo pourquoi na lobeli likambo wana mengai personnellement na minito na zolo bawa nazalaka ex magicien po siko na susu magicien te menaidi na loba sikoyo pourquoi na kota kikuna nani atinda kinga eloko nine pusa kingai effectivement yaya musali na nzambe papa na ngai Alain. Ngai na botami na famille militaire. Na mboka ya Mbanza Ngungu. Papa na ngaza laka soda pe ya sonam na 3e bataillon para na Mbanza Ngungu. Nga personnellement papa na botaki biso ebele. Talaka ka ba soda nde ba botaka to ka peu près 14 ou 15. Mais na vi nini ya Alain? Na vi nini? Et là, quand tu es pensé pour ça, tu es là, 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 mi balé foko boya yango da pauvreté na bilulela pauvreté na bilulela tangu na za ngai na ko tanga na atene ya Mbanza Ngungu oyo baza ko benga institut kola na bandi primaire na nganyo so tiba seo ba humanité ka kuna tangu na koma kina deuxième seo na tene ya Mbanza Ngungu ezake kole za ko ya mbaba interne na externe externe ba interne mingi baza ko uta wana Kinshasa tangu toza ko tanga papa ngai pantalon moko ya uniforme na usana ngo 2 ans 3 ans po possibilité la possibilité za ya papa za makoki za azana yango te ya ya papa na ngai un jour na moni muninga twako fanda ne ba moko kombo na ye nkuka dadi na minute ya zana londo ai singa bime bungalo po mingi ba kobenga bungalo po na kobeta bale mingi ne kolo habi bungalo ngai na yoke la koma wa mingi na ndenge bozana bina moyete
chaque fois que congé kozonga na ye fois même langa ba uniforme ne nyoso ya kala aye ko pesa ngai ba ko pesa nga pantalon ya kala po na ngai na za ko nangwe loko moko donc ya lix penda mezele wa satan parfois des ans o na za ko mona menga po na ngezele ko ya moto ya penda po po sa na ngeza lakini na tang abi na okela ko ma wa mingi menga na kosenga papa na biso amina nga na kosenga papa na biso azwa yo adopté au comapé, de conanga, ta faute, ton soir, absolu, ba possibilité, y'a autant à malam. Totangi bien, totangi malam, on a de conanga, la linga ming, perwana gobeta balle ming, mukemke bungalo, na benten ming, baselio, banani, bavie, bavieli, apusa, kufa, lina, jacamine, baya, mikolo, perbati, toi, la bangwa. Papa nangai, un jour, classe bakangi, y'a y'a kincha sangana tikat. Papa nangai soda wana aye kozwa problema misu. Akufi misu. Do passe ba kisa misu. Papa passe likolo bandeko, passe likolo passe. Kanisa na kozwa pantalon ya bleu. Sona ila kenya classe na zu singa couleur ya pantalon na ya pembe na tongi. Ezolo belangelo kote ya. Oyebi pauvreté ko sai sa mutulika moko ya mabebe ya zomuna kaka kitoko. Bana na Nzambe, bolandanga malamu. Et si comme elle a monté quand d'accoussuka, n'est-ce que Jésus Christ a tel makawa? Boko yoka yango malamu penza. Papa a coupé misu. Si quoi faut papa kende na hôpital na ba Congo na King Kong, les hôpitaux ils ne kema kaya misu. Papa kei, ngai na tikali, na mama na ba mama na bande kona ngai. Papa, famille plus de 15 personnes, mais ba na ngo ya qualité nini? Papa qui est malade, a tiki bisona mama po papa ndé cerveau monté ro sala kana mbongo ya mukia busoda. Mais si ko to tika la to mutule to goli ndenge nini? To vivre ndenge nini? To kotanga ndenge nini? Et kenda ki papa bisto tikali. Ba classe ezonga kate ezonga. Papa qui est na hôpital a King Konzi papa. Nzamba sale grâce papa miswana emoni. Ko papa za ki un grand mécanicien. Ya ba moto ya mituka tangu tokoti na classe muninga nangwa na singa bi Jean to bungalo naza na posa to solola ngai malama abi me nga naza komona na vie na ngai nga naza mtu mnene na kuedeyo wana tuzana no bana ya classe amina nga na dadi ayi singa boye je dija ko mumona dija ayi bi singa penza to vandinga na ye abi bungalo na linga ko makasi. Mais ce qui est tel fait, c'est que tu es ngai na kwede yo okoza ndengo za boyete to six classe bango bakenga pe na tikali papa le raye ba retraité yi na armée. Si ko papa le vit bon bino botikala ngai na kena no na Kinshasa kokuta na baninga na ba soda po na rokaso musala bu civil. Yo tikala wa bolo kwa la pe oso sisi wana na yebi deja kukumba mtu kwa papa za wala sa mtu kwa mwana muke to age na jipi wilisi le ya basoda wana zola sa mtu anabi kukumba abi me na kosepela oluka luka hata na baninga ba chauffeur osa ta mwa musamu kwa muke pote osunga ba mama na yonga bi papa nzamba lala kate nage na mina ngamo kwa mna ye sinatra ndrol kesto na mi repose ampa kufa abi no bungalo ngai na na relo na ngai 12 komisa na kosepela yo za pili mtu na ngai. Je suis allé à la salle de la déplacer. Je suis allé à la taxi. Je suis allé à la salle de la taxi. Na bongisi saki na ngai ali biso papa Kinshasa toye Kinshasa papa toza kufanda na Kinsuka pompage na veni mama yemo juste na area malweka izelo ke malweka eglise ya biso ya fe pakonza mala mwezalaka wana ngala ngamo ndimite makambo na zo bana za mondimite na ibi kutunzamba za kandeni ni te na ibi vese za kandeni ni te kamaraja papa na nga wana yepe aibaina kosambela te. Mais l'église, on a un autre temps fait par un Zambé Malamu. Yenda yambaka yabona pompage, ils avaient le pain, ils avaient un mandala à l'époque. Tu es un papa Toko Fandawa. Une semaine après, papa, papa n'a pas engagé
na compagnie moko ya papa tu vois du mansanga na iba kaya zaka pe muto makambo abali au agi comité na vita club papa tu vois engagé papa chauffeur na iye na tsutuka papa na ba 17 papa joue na commodore opel commodore ya rouge abijan nganza papa mbulingai oh yo vanda na kuluka muke muke tokoi ba nini nzamba kusala papa bandoke ni musala azoya ngana vani pa kamaradi ne wa na bande kona iye papa le mukolomoko na lbité malgré tout na ibi kinchasa te ni aveni mon côté na me kapé côté mal kwa mwana bali kapena ndoro kwa musala papa na ibi aveni mon côté un vrai villageois auti na ba ko ngone intérêt soit capital mbala liboso papa mbala liboso na telemi mama mwasha papa wana lbi Jean yo mu payo lwo kida habité mama na kubunga te na zo kende na me ko zwa mu pepe dimi na ngai papa papa le na do tambola le rwana to kana ba sandal mo ba ngo tata le ka le kya wa ya ba ka uchumu ka makasi sokola tamule na kuzo kusaba tuna simao na la changu za ko kata na na dimi na ngai na ju balabala aveni mama ye mo ana zo matalikolo na ke ko se retrouver na veni kintimba na ozone et si kana bimwa na areba sular ezaka na bar mo ba benga monico à l'époque na telemiwa siko e ba fula fula ezaka ko sala ezaki ba 10 barre 10 barre bo papa wana ya soda wana ayeko za musala ya civil ba pese fula fula ba koma yango rukukuye po ye pa ki chauffeur muninga ya papa na libibo na telemawa na zela papa Marcel Mutamba soki a uti boye akiti ngara na kende zandu na kende rukata musala tana ba libana tana ba senegalais po le yazaki mingi ba senegalais na rakadinga papa na telemi moi makasi moi penda ya moi natala voiture moko ezalaka Mazda 6 Peugeot 600 sur 323 quelque chose de Peugeot les rois la forme Mercedes et kei eleki na moneke telemi eza kozonga sima na telemi kana kurasika maboko boy ezo ye ezo songa bi oyo patron azo lo kabato musala to etabu ngai nani kutoka yebanga na kisasoi lere komi papa eye temi liboso na ngai akitsi ba glass abengi bungalo ngabi muto abengi kombo ya bungalo sikizi muto aye ngai penza muto penza eta chumta bengi alino o babi ah o ba muto na ngai na tala papa na zoye ba te forme na ye na pusa ni pembeni kabi dadi abi bungalo akiti papa ayambi ngai kabi ah dadi ozo ya mbangai na betana ko baby so tende ko na kabi te bungalo ata oko muto ali boma na iba capacité na yo oza muni ayambinga papa ayambinga talingai muto atemi azo talanga boti abimisi maya misu ay bungalo na kende subu ete kota na muto atanga ya na kota kani tawo na zali boy abi kota afungoli voiture na achenga na kiti ya sima ya vandili boso po mikandani zaki liboso abivanda bona sima bungalo to solo abaluli mutu kana yi papa ba relation bato basaka na ba relation ya le relation na vie ya moto eko va biso ndako ya malamu oyo tongite eko peso mutu ko yo bimisiri mutu kite eko ko faire voyager na avion na oyo futi tiko yibiku tute relation relation na lo ba bien frère abaluli mutu biso wana na nzela ya Delvaux ipeni u tokomi na ipeni na veni masikita na natala ngala tunye di dadi aisha token siko eza wa abi token de nanda kuna ngai lelo na presento na mwasi na ngai po na lobela kama kambuno mingi ndenga na ko tirishe yo mingi ozo silikaka na ke ndele lo mama fwa mona yo token nanda papa ler tokomi na liboswa lupangu ya ndeko wana. Non, mon frère. La sentinelle va y avoir pipi, la sentinelle va fumer le pot. Ton côté, les autres qui ont été quittés, pas de télé. Papa, la télé, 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 abandiko benga mwasi le na ke abandiko benga mwasi na zuma papa wana
Nazongi sawa na sima na vana ngama kolongulu sipo ezalaki na fasota langote frère ezalaki na ndenge mo langote papa Yeso ya lokota kabiloko na poubelle azo façonner frère tango na tema na loba makamboli ah naibite frère mboka nini Yeso atinda na boya ngai personnellement naibite pona mona ki mona meso na mona ngo pauvreto wapi ya Ti oyo moni ya mutani biso komela ngo parfois batumbinde mo manyoko tozolia yango ya ya nzala soke leke koteta bandika na mo kikedi ya pembo zo ozo broyer yango zo mela mai frère ah papa le pourquoi na komisa nzambe te biso ba musonga la vin lelo na vandi na musali nzambe papa le na ngai bazo kokanga ngai ako tindika mo kino bimba na tukubela veste ngai oyo loko ya pamba anga yanga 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 Jésus Christ ah frère te eso za bien te eso za bien na yo ki mabesa lingai na ki mabesa frère ngai lelo na lati sapato Abengi mwasi na ye Abi mama yaka Lelo bungalo ye oyu Papa nazo kanzu na bona beti la roli solo Oyo yoka kake gasona mayelo wapi Alobi soki nga kutu na kozo pena class ya ginde gaso wa Me ye oyu mwasi na ye Je ni mama Ah nga benzambe mwasi ya mutu munene bazuya ya mbanga ne ta oyo Safa Abi bungalo zala calme zala calme Mama yambinga ye sile. Leru wana bana na nzambe na yebaki na ngata kombo ya Yesu te na yebaki na ngelo ko moko te. Na moni leru mama ke ye moko ake na frigo na ye ayinga bungalo omela kali leru wana ezalaka regla na bastut. Ayina mika regla mi bale achewa. Abi bungalo to mela lelo na lakaka yoke na ku na kukomiso mutu. Ngale na yoki boye bien aimé na kibokasi anzo te bandiko yanga bi oui ayebe saka ngai na institut kola na mbanda ngu lelo e comme réalité en face ya ndekoyo na bandiko mela natali akesu na chambre naye ayena ba mikande bele paquet pende ba mikanda boye asimbe na boko ayena ngo achewa atunga bungalo yebisanga na vie na yo minute to fana na olingi nini dabidi dadi nalinga susu nini es o vio ngana za ipa eza mutu azaka boy ya na minute oyo na lingi na kota plan akata mercedes trapeze pole era ba mesa ko renyaki ba trapeze na bina lingi na za pena trapeze to kuta no mbala mbale yo na trapeze ngai pe na trapeze concretement na lingi mbongo Bon, ça va, on ne va pas plus loin. Banda kufungo la théorie, si on commande à Oyo, on ne va pas plus bon, on peut singer, oh, Moussoupo, Linga, au Bakisaka, papa Pio, hein. Dembo, on va y aller. Bande, ah, banana, Zambeli, Kambo, pauvreté, pauvreté, pour Marano Moutou, et pour Moussa Moutou Makanisi, il y a qu'on raisonne mes musiques. N'y a ce qu'on me dit, oui, pour passer les qui frères, pas bien qu'on raisonne, exact. Exacté, aïa, exacté, banana, Zambé, Bolanda, exacté. Nazuba papier wana papa le na fungole ya liboso. O wana eza oza na mwasi invisible lera ba kubenga basa ba mami wata. Ngabi tete ebela basu batondi na sena moyo na kongwa na Zaire na luka mami wata te ngai kaka mwasi ya mukili oyo oyo te. Ya mibale okozwa chenette ba benga chenette magique olati ango yale. Ato kati mutu ya mutu na balabala boleta ba kubaya bakanga yo yo sifozo ka medaille tsana na munoko. Olimo nayo. Nabi oyo te Natalia misa tu argent nabi na pesi nabi lingi mbongo bungalo lingi mbongo bon sala mobali ndeko sata na tangwa pesa ka na ba condition moko extraordinaire nabi ngara ba ndiko zo sala mobali sunde ke nabi te sala mobali po ezana makambo ebele na ko yebisa yo po ozwa mbongo wana atale no lelo malam alimbo Mbongo pwe komelo. Ngabi zela nanu. Mark zela nanu. Eske Mbongo angwe komi eske ba kondisyon ko zala 10 jours. Lo bana nga bien. Po ngai na bota na famille pauvre. Malamu na kufana nga pauvre kena kumba mikumba batu mapeka na ngai. Soke ko luka mitu ya batu. Lo bela nga lero yo soki na koboya na boya so na kulinga na linga. Alubi ah mon frère bungalo et le comité va tout est-ce qu'on a bon bat
Bon, le quoi, le quoi, mitoa batute, merci. Kasi, tika la koye bangala, oye bingana mitoa vérité. Soke, lui, ga, oh, pesa moutou, pesa boue boue. Papa, mon frère, Marc, yo, go tambla li boso. Na komana no yo li boso, après, la nisi ba ndeko nangai, oye batra mitou ma kasi, na alpre boke na bango. Après, ndega so bo yo, zwa ngal, après, bozo. Mais yo, na passe na tuni, na clé. Habite, mwekou, mitoa batute, ok. Abimbo. Na gina la kisa yo, koma kokoma mokanda, pour ça la demande wa. De deux na ko l'action comment ko poster trois na ko yebisa yo biloko ni na vo sala cérémonie wa na foza la wana na biko mete alo bioka avant tout o sala na prière wa ok na na ro kading nga papa ro kading ta kapi abi o biro kading te na zan nga bina ko tuna lo baga na ko tuna. Au Baluki Nassima, au Koutaba Sénégalais, Bazane, Bele, Batek, Abdul, Bama, Boukou, et Nagawa. L'Obana Bama, Luka, tabou de mort, la parfum, mon papa, l'aise à la Kanakala, Yamouke, Bachamoutou, Mouakoufaza, tout droit, boy. Soki Bassopele, Angona Badra, ya Pembe, au moins les autres, comme ça, de la couleur vert, oh boy. Tabou de mort, au Luxe, on a bougie rouge, bougie rouge, Pesalak. Abi, yo, Kende, autour de la Roba, Pesa, yo. Bougie rouge, après, ne lamba, ya Pembe, on a le Bassimbina Mout. Soko ye, oche yango prise ba bougie rouge wana tous les quatre coins. Avant batu wana ba avant prier, osu parfum wana, asverja ngonda ko mubimba. Après osali prier ngana to pesa yo. Bien aimé, ezana prière na prière papa Alain. Ezana prière na prière. Non, to sambela na misusi ya ko sambela zali. Yango wana moni, mwana na nzambe la ndanga likambona ufungulo matoi. Ce n'est pas pour rien, Paul a insisté à qui les Kamboussir nouvelle langue. Ce n'est pas pour rien, papa Alain. Satan a olo bachilou bazoyoka, olo bangla azoyoka, olo bamunokamboka nanga ya kisongi azoyoka, olo bakitete azoyoka, olo bakikongo azoyoka. Ezana munokomoko Satan a bakate, ezana munoko ya banje na likolo ba bengi nouvelle langue. Yangwana mondimi, il faut que ça le fort. Saint-Esprit a poussé yo na ko parler la nouvelle langue. Pour la prière monsieur, pour les rosa la lingala de Congo, Satan a zo yo kaka. Mais oyo wana meka kate ayo ka pe on ta simba ka pe angote. Au poussé par l'Esprit Saint. Oui. OK. Oui, nouvelle langue. Faut la pousser dans l'Esprit Saint. Pe langue wana zo lo bango papa. Tango malobane zo meza moto ezo ko kende faire kana bango. Langue nouvelle langue ya ko yekola te oba to ko ko chika baba je sinda baba. Papa, nazo kamwa bablo ko sindor boro. Oh. Oye makambuni papa baye ko la kambo ya école na ngona ibengo sikiza kate classe na ngona ibengo te professeur na ngona ibite moyo ngana zoloba oya mulimo santu lelo ngana lobia ngola lobia ngo papa ale yo mulimo ekote ka ba liko limbo lo ngana lobi ndeo ngana ibinga zoloba wana amen bana na nzambe yo kali kama ala kisinga prière wa prière na ko ebiso ndenge zoloba na biso ka ndenge zoloba elobi o roi kanofe. Yonde mokonzi na bakonzo asali likolo na ase makambo na eko luka nanu na za convaincite na minute na lingi ola kisanga oya mfasi na ngai na mona yo pona za cirque biloko na koluka na kozwango me na zolo bana langi moko ya lakisaki ngai okay alibi kanga za kama trois phrases okay abisiko okay irwa kadingi na kepe na zwibi loko na somi ona ya pesi mbongo po papa okoyoka na pesi ngai loko te Alexinga ndenge ya kokoma sikoyo papa Satan azali bien orga ana administration normal ndenge ya kusana ngote Alexinga ndenge kokoma sikoyo lettre wana kokoma ngondenge ni na biki oyote soko talinga na boko na mingi banzolo ko ya lelote nde ankre ya kokomela yango yo il faut ozu jeto kati makela na yo ozu papier normal ozu siko même nzeta kombo n'importe mais lo nini osimbi siboye. Papier wana foko yango yo komi kombo na boye adresse okitisi boye na avenue na yo wana siko vandi siko esali triangle pam na kati awa oche monta mbongo bando senga par jour mais il faut comment na makela yo pour comment na makela on dimike donc na mi pesi e pai na yo oye ko ya pe eya pona lingi bozu. Papa, nazako sala makambo na ibite conditioni bako pesa nga pre. Yango wana bana na nzambe meme na vie chrétienne.
mwana na nzambe foko dans esprit ya discrétion likambwe ye otuni nzambe volonté likambwe za nini za ndenge nini ekomela nga ndenge nini petango ozui likambwana ovandi yona nzambe nde yona nzambe na mutu te po muta kotika la mutu na sena moyo pira za lakate eza na pire moka eza Jésus wabombaka secret oya landaka bato ata opoli alandio akamati yo abimisi yo azongi sio bomoto azongi sio na famille na c'est Jésus yes na mutu ya mokili pira za te papa Alain pira za te bakoma ba pirate omona yo za pire oko za pena pire musu ande oranga ye na yebiso ndika munanga secret na ngai oko kobo moto ko bimisa ngai te tala jowa na tala tala ye pa kamati me Jésus Christ. Oh, yes, so was a pin rack and nominal. So it's a secret. Tindengas, okay, now my belly. I will tell you some mutu Mokolomoko. Tell Papa Nangai. And samedi, Papa. Papa, so jour, I can a bungin there was on Gananda. The bungin there was on and the poem gonna be Makua. Papa be a tipa, how many boys? Nayo commander of Venter, when I used to have any tape on a set to win a pompage. But to Papa to my little papa, not to Ramsala, Nazi. Ce qu'on a montré, c'est que la bataille Kimia, ce que nous avons parlé, papa, car la mine était la Mercedes. Papa, t'as l'ingai. À tout niveau, ça, au milieu du logo, mais là-bas, t'habites, papa, la mêlée, on est dans le melon, on est dans un bon côté. Et bon, Mercedes, au somba, l'ingai, papa, la somba, la mobile. Les collègues, pour sauter, papa, on a la somba Mercedes trapèze. Papa, c'est qui? Et bon, ça, au somba, madame. Samedi papa allait sur fona ke ndeko somba biloko wa na kepe na rogading na sombi biloko na ngai mbala mbongo siko zwa kiwa pita okay. Moko normal okay pwe permettre mbongo normal eh oyo na ke na ngo siko yo eza mbongo na zwika ka eloko ya mama na ngai wa botinga na zwi badra moko eza ki na ndako na ke na teki na zwi mbongo ara fona ke nde na somba biloko wa nzoka nde papa biloko ane za boyi soki opesi nga mbongo no normal nga ke na sombi ngo bougie to parfum wana to eloko so ko sombra yo sang ceremony wana dès que ba to ba ye ko répondre ngai veut dire yo otambole bana na nzambe esengeli avo pesa muto eloko so pela ngo makina Yesu na nzela prière po yebite zo kendo ko na boko nani et puis faut ko bonde na nzambe sika mbongo ne zo kenda ta opesa ngo moto ateke pa ba so ba biloko mo isa le retour a mabe ezate. Papa na kei na sombi biloko na yena na chewa balubi na habite biloko sombi biso to nika biloko ya bato mususu il faut mutu mususu opesa biso ya mutoki na ye oyote papa abi oyote biloko te kwala zo imboka na biloko mama na teki orke badala ne utaki pa noko na ngai chibango oyo are chibango utaki pa noko chibango habite ni lukaka oyo ya mutu swa tozu ya mutu ya mutu kinaye oyo direct papa na zoye bisayo ezaki na mama moko azali invite lelo papa lelo za mupanzi wana okendo okay, tulila negiza nzama lobi naluka mama Fatuma mama wana mubali na zaki diakre na nzama lamu ya pompage papa ntambo kesho na mirepoza mpe ntambo mpanya ye mama na zaki diagonese mazao kendo teka mikate bagato na gare centrale. So quand il a qu'un de papa a joué bas na nemi sato, bas en vie, a joué Marcel moi na baile aliboso, qui l'umbuna kapaswabi, yaya, à moi la musique bien côté na baile qui na yo. Chaque jour a tiré bagato na bilou akoli abi yo kenya baile, bas na mikere papa boy, misato, a tiré ngana ba. Nous on kande, si on mukolo angol sano kambongo ya koko kende kosom bilou ko ana, na bilou na kiko swaka ka, bongo pa mama Fatum, boy a tika. Maman a diagonèse, y a nzambe malam, aza invité sur la pompage. Naken anda kunaye, mobile na yadi na voyage na solbena, aku sa solbena, aza na kisanga na kenda kisanga ni, papa nta. Na komi anda kwa moyo, bana na bazuya mbangu. Yaja sombela biso, bagato tolia, sombela bagato tolia. Nda bina na mbongo te. Organisation na dina kota, pona zwa mbongo ya mama na bangu, na iba mbongo mama na bangu, pona kito sombela na mbiloko wa. Papa, na uti nanda maboko nangesa mufuma kande na sala boy. Nesa kande na sala boy. Me na komi nanda kwa mama wana. Pona zwa mbongo. Oyo ya mukili wana. Na pesa la bana po basomba ngu bapona récupérer tous les bana 3. Maboko papa, omoni ba bloke ya glass oyo bralimate ka kawa.
bakanga mokwawa mokwawa soko maboko moyen ça la mécanisme aboyé na singa maboko bien là papa né na telemi na soko n'esprit na zo milobi oh maboko na yé na ngwezo salat bongo ndenge nini et comme susu boy kaka bana mikonde ba neutraliser ngai veut dire biloko ya marque et dans ma casse na zo milobi na ke papa na meki maboko ezo kumba maté fondi boko ya na pocha na zo mbongo mabena na sumba ça va sumba ngou na zongi na ndako na biso na komi na meki mouvement ezo pota ka pembele pembele siko na yesi koyo po na butu wana na butu mukolo wana baye ko pesa ngai 5 billets ya sika ba sika baluka na simanda na tongo tala librika na tombola omona mbongo moko za wa papa na la muki na bomoto boy na kena sima kuti brik pe na tombo na kuta envelope ya kaki na 5 billets ya 100 zaire 1 zaire 1 zaire ya babier kuna na kati na chenette eza na suka na ngona bulu moko kwa ivoire papa soki na blati ango awa 18 ans kuto za besoin minda te soko ba komeli wa bimbo omuni mbongo to timbeli yo 50 000 zaire par jour ya mingi depuis ou taka trajet moulaï il faut du moins 5 personnes na bi na zo mona bien te ton de na pisana misu na zo tala soko mukanda ba komaki te 50 000 zaire oyo sengi po au side des jours somme celeste ko pesa yo mais écoute musique il faut battre 10 moins 5 ba kumba ngo ya ko remettre pa na yo zebe moko mbi 10 000 10 000 10 000 5 personnes ko sa 50 000 zaire papa e pa na sata na ko pesa loko ya pamba te so condition exacte mais ana mutu moko yes a pesa ka sans contrainte c'est Jésus Christ de Nazareth amen papa yo mwana nzambe yo kanga yo mutu abilulela si tout jeune fille elle lo yoka jeune garçon elle lo yoka nga makamuna ko bana yoyo nzamba za bien na sala ki magique asi ezala ki pote na kufate il fallait ka nazala depuis 78 lelo na ya kwem sa bana ya generation lelo ke bilulela na bitambula tambula ezala kamara mutebenda mutu aliwa papa na komisu babo na ko pesa bana na zongi meme mama boko ezo sala sumu fumate yego sala te papa nga yego sala te nabi ah mamoyo alo baka makambo nzambe nzoka zaka nemu ndimitsa zaka ndendoki papa zate mama zate bana ya mike mike misato bien aimé oyo mutu andimele Yesu Kristo na bosolo pe na bosembo bible lubi nzamba ko batela ye eza la bana na ye eza la zeta lupango na ye eza la peluza lupango na ye satana zata na nguya ko pietine yango te poezo pe la moto amen na kena sambe to mama wana na gunza mi bonatala mutu azate papa mutu azate papa na bangwa za kisangani mama za na gare centrale bilo kwa marke za makasi te po bana mikebwe nzoka nde nzambe na bango bazali ko sambela wana nzambe wana bako sambela ya idina bala na pompage alobe ato ko zala tenga na ko batela biloko na yo nda zo batela bana yo na zongi na bimi ngai bo na juice wana ke ndulo ka batu siko na barabara papa le na kamati nzela inde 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 po mbongo wana sona pesa kayo enka nango paule meme mikate ekomi komela ne stomate yo tamboli ndo mwana muto ho muto ana kufika aboye abeli te au tambla ka kuya kufi na bibo na kelo kasiko batu na barabara na bimi na zongi meme nzela ya ozone wana po kuna na bina ke na bar wana ya mundi ko pona kozwa batu papa na ju 5 billets wana na ju na no chenete na bombi yango na bibo sona sombi fuati ndela ndola tapona renye nango bien na komi na moniko na telemi na koti na barwa me condition la nanga ki okoli yo moko ko simba ta un franc te olia na mbongwa il faut zelo e ko ya nde yo olia satana ba condition extraordinaire yo yo na mbongo e bele me alo bi kolia mo te yo luka ka ba tu bali yango yo zela o e ko ya nde yo olia papa na komi na moniko na koti na bar na vandi pamba na somi na ngeloko te na sombe papa jurango moyi ya kusakala te moyi pela kusakala te na vandi pa na tala dejen fi ba kote oh na bama bolo ote sombe la chata to ye banite ba ye binga te pele bango to sombe la biso mla nga masanga po eza ki ba nda biboya nga bona zumi bale deja vanda wa na chilbo na poche na misi biye moka di zairwa na kena pesa na barman a pesa bango de regla l'air bango bazombelanga na kota bia te
kasinde ni yoko yo sombi so zo melate ba bandis ko yoko ko talenti mobali na bango pa ba karesa ko simba simba nga wana esprit ke ike sengela kina lia mbongo wana te nga moko na temina ke na barman na pesi mbongo wana ba pesi ba pe mulanga ya regla leta to zo mela to mel to mel to mel ga ah el mona bossa boli boke ende nzi bona poche nazi na peso yo 5 zaire ope 5 zaire parmi za baki papa lerka bana na babimi nagi pe mtazo sanga bi oh mi yo za ndeke ni koma yo ne mbongo ozu batu mbale mi yo liango pourquoi bon et ba comme ça au gravité papa na telemi papa ale na telemi na bandiko zonga siko nzela ni sina uzona ndaku papa na komi place mo na triangle na triangle kota wenza kamunga ba ila na place mo benga triangle dawa papa na beta libaku moko elongoni nga musapi ya munene elongwe linza ke elongwe penda mutembe komo beta mbangu na komi na ndaku na kuti mama we yangai azosukula basani boy na ke kota mama fatu pona zo mbongo na sikoyo na pesa bana wa papa na kokota na ukimutazu sanga ako benga pe Jean yoni kamba bana wale ngiko tika te ulina bomoka ka sikoyo bana na nzambe moto azo sambela nzambe alima moto azo sambela nzambe alima na crainte nyoso biloko na yeme mbana na ye papa atando ka pesa ile kwa kulia atana na asalende ni eza ni le sans effort no de Jesus amen ni le sans effort tala bana wana baboti la baba zalaki te est-ce que yo mundi malelo yo diagoneza lelo yo pasteur a lelo soki bana ya yo penda pasteur wana soki bana no pasteur na tango ngana yake wa soki bana na yo na via lelo nde to komona bali ka ba resister na ngai point d'interrogation réponse eza kana motema no moko yo biso pa lelo yo eveka lelo bana na yo soki ba so ezalaki bana na yo na tango wana ndenge na yake soki bako resister mais bana wana ba yeba kinzambe teme nzamba ba tata na bango na mama na bango ba ko sambela nda za protection pour la vie ya bana na bango allo voilà papa na bona bima leta na bi allo ko bi boye na ke ko bi sasiko mama oye ko ya e ya pona moni ko minde ngusu na ko pesa bana mbongo tuna ko minde ndaka ma Fatuma maboko e kangame papa ezo simba te na lobi bo na zo ya tandeni na mama ngwa na montre moko dame ya muke hein Je suis un bon master, Patrice. Je suis un chargeur qui a un pompage, qui a un peu de temps. Patrice, je suis un peu de temps. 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 Allez, Patrice, je suis un peu de temps. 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 Patrice a été qui montre on a dit bon quoi à langue na à langue ne peut tout là il faut répéter un bon côté mama Fatuma wa papa bana na nzambe landanga malamu na zongi na kuti mama suka sana na zo tala mama papa le na minute ya ina benga kaka mama na tala siko li boso ba mi mutu mwindu tena le bien ba mi ndele papa ba simbi ba nzete ba simbi ba fimbu Bazoya ye ebe papa siko na mona su mama te mama zolo ba ja omuni biloko no mela kana moyi mbaka sindeke sala ka yusuko bengela nga nini ler ba mindela bazoya mama zo mona te ebele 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 papa na ler ba ye namuni moko aka ngingana no awo papa mutu soki ali satana kange po abo maye po devaler secrete a beta kena no kraka moko ao e loko ali bosufa bloke yo gorge po de voilete nga na bike kraka baka nga ngo awa me ya satan azo bloke mutu ao ndo mona ka mutu azo kufa moyelo bali kambo yate po mwana na nzamba okufa lokola briskete mwana na nzambe zamba ko pese ta a loba o ya ko ikoloba swat na mwasi na ye na bana ye ala ka bango me satan aso sa ne kontra so alingi a longola yo a bloke na yo gorge misuka izotara mwaye mungongo ngai batu balongwe lokola ke bakeko kolanda president republic ba olanda message sa papa po fiki na ba message 911 ndu eh bakeko nda baye tina anda kuna panda numero 9 so komina dimumbe
à venir du entre du monde na oyela ndi quatre ans à venir pendant un mois pour pas bah j'ai na quatre à l'époque bah d'accord les la moto na mandala la basali bah crèche ya mandala là bah bimisimbe tout bah chewa na bah bimisimbe bah cheyoa le temps papa na mi comme la guité maman alobi na baya na ngai alobi bosukola ndé kona bino ata zako kende kokufa bobo ngi sebola tse bilamba na ye bozo badra oye utake pa noko na bino chibangu atinda ka 9 dala po ye bakata ka noko nikolo ako tamba bibu doka bobi ke mwana akuna na linga kokufa oye anga contribution na mbongo badra ngwa papa muto amokili jamais raison na kabola mpona moninga muto jamais papa na ngai bazo compagnon na liwa mbongo ba ko accompagner nga pete papa pete pete batu baye na maman ya boti yo na papa ya boti ya ya baye na nga mibali wana bazali le losoke na jekami na immeuble wana tuna ko komanda bila nde muto na landie wana batu na sali bango boye papa na butu kwa tv zango ngate tozo kende mko to ya ko dana lise papa na ngai basukoli ngai bien papa balati sangai bilamba ba veste ba badra nyoso ba filinga forme nyoso ba biloko papa nazo ke loko moko te eloko moko te nzoto kutu ezaki nango sute kaka mutu nazo oma ka mutu pona suki me mutu asute papa un mois et demi mutu asaka besoin moko te nako apelo kote ngai sikoyo nazaka na batwa na contact le samedi ba msinga bon ndenge za boye afato ke no libela toke ndenge na kolia oke ndenge kolia pozo makasi papa le ngabi mena ko tambula koma abi ko tambula ba mindelo na baika ka tongo frap pokwa ko bet boy ko papa na betami o ya mukete na betami o ya mukete bien aimé ngana ko linga yo mwana na nzambe yo zuno kutu grass yo zuno kutu grass ke oyo kali kambo po omi kebisa soko kendo ko na piège oyo o fimbo ngana liaki yo ko liango 3 fois plus parce que osali ngona anko yango moni nzambe atika kanga na kufate pote naye koyebisa lelo po otambola malamu papa babeta ngai lokola leta zate babeti le balatinga biloko papa le nde naye ko comprendre ke mutu so akufi ba articulation eza ka separe ba fini kanga na ka ni mulunge nini rien esili sikoyo yo kali kambako kama bana na nzambe mama bazaki bambanda oreke mama ya botinga nda telema mbanda ya mama na ngai mama fosi na azali tinelo azana are ya monga lima na baoba ave lubula wa mama za wana tinelo mbanda mama alobite ata bazo kende mo ambalo ba ako kende kufa nga na kena ne pa mutamba ndeka mali ya papa esika basali ndaka nzambela bangwana banganga kaeri nyoso batu bele na kende kuzoba baya kosambela po na mulimo na yepe mana kimya bien aimé mulimo wa mutu so linge pema na kimya eza tango zala bo moyo luka nzamba ko kanisa teke soko so kufi ata papa longwe na Vatican kuna ya bonde liyo nzela so yagi lifelo e ko contourer mubeko na nzambe te soko linge ko talola ile grand temps ndengo zo tambula wana luka nzambe po bibili bi azan nzambe ba to bomo ya nzambe ba kufi te mama ke na église. Or que papa jour ango dimanche on a tongo moza di na bengi saki ba pasteur na ba diacre na monga fula na réunion bandi mbalo bi mama awa ta mu pasteur mo azate diacre mo azate ni voix les abso bandi mité toze la soki bakoya toke sa bango bakoya kul abi me toke sa bango muza sali réunion muza sali dimanche na tongo muza ko basi balatsa kingai ba ebsinga ba bon toke ndeko lia papa moko aya simbeka na musapi alikulu bwa salinga boye nazomona siko na telemi liboswa na telemi pe liboswa ndako abitoke ler na bibi papa nzela wana papa munene pe prop to bandiko kene tokei wana siko na molimo me yo sawa na bomoto nataka wana lali nangai me siko na tali to bandiko kende nzela munene le to bandiko kene adumuni babandi siko betangai balobi yo za nani yo tambo sa so na moyi boto ya kozwa yo mutu pamba boye ba ebiso sala boyo sala boyo te sala boyo sali boyo te sikoyo tozo kende zela le komona bazo beta nga nzela papa le nga ya kotala makolo evimbi papa awa telema na tambuli mingi makolo evimbi penza
Ndene yo comprendre que bato nyoso bakufaka na masumu. C'est parce que batambu saka bango makolonzela mula yo tokendaka. Mais Bible le boya nzambe il suffit ka lere ka nzoto ezongi nzoto okumana banji baye bakumbi yo yona bango boza ko kende me. Papa, makolo vimbi nga pasi ka bila ko sota bi okotambula. Papa, batambu saka na fimbu. Et loko e marke nga na mondo wana fimbu papa. Bana basota fimbu moko na liboso e panzana milai milai ya bibende omoi na douche ezaka lo moko ezaka ya pembe pembe ezaka tiboye ba fimbu a marke wana ko beta papa nzoto na ebite nzambe na ngana ebite nzambe za marabu sino nde nzoto so ba baba o ya kuluna ba bi o beta kende na kuluna ler to komeka liboso ya ntera lupango wana papa ba fungo le portail wa mama na ngai aye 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 ba mindele aye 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 ba lubi bon sikoyo Bola tise mulato na biso. Papa yoke sika sata na makambo ezali. Mulato kasi ba veste tende ulati bola tisa yote. Siko fongai nako marukola bango. Papa le namo na kamba bo mutu moko aye. Alongoni ka bilamba wana bafilike alongoni ka bilamba na nzoto eh? Na tikali ndengo wana. Papa omonde basala kataba na bandalo mwana ba crochet boy baza ko benda ka poso. Papa ni usala ndengo wana. Papa nazo sentir pasi penda ya pasi. Na bandi kolela bandi kolela poso bakati bazo benda boyezo kit papa makile zo tangana zo yoka na nzoto ba bandi kolongola ngai bazo papa sikoyo makila na eko swa na niveau a degram kete bazo longola kota suki bazo benda poso suki makile zo tangana zo mona bona misu langa mi balo papa sio na zo mi bate zaki mboka nini zaki koteni na zo bananga lere sini Baye na mayi mboko ba sopelinga bururu ba makilane sili baye lingela mboko ya kwa toge na sima namba komi 666 na ekotimo ba komi 666 makambo 666 so Jean lo baki Jean Baptiste baki na Apocalypse 13 papa ibandile lote bala tsinga ekotiwana sikoyo balobi bo lokolo komi lokwa biso sikoyo tokota okende kolya ba koti singa indende tokompe na immeuble automatique Babi kende na 6e chambre vanda wana zwana local 3 vanda papa tokoti le tokoti natala boye 1 minute 1 minute natala mwana mwasi moko papa bimaki wana wana ezali kitoko wana na yebite hein na za mutu papa ale na za mutu na otambula na meme na vina mwili mwa mwasa kompo na este natala este rakoti aye wana lobi Je suis ta femme de ce monde. Esther Wana, il y a un bingo qui est bijou face à face. Je suis ta femme de ce monde. Juste que moi, c'est bon. Esther, papa, souki tiao. Tinder na tambula la bombe tomboy. En tout cas, na monyango. Kaota la ilunga. Na monyango, papa, na monyango te. Na monyango te. Papa, tu komi. L'air abimi abi na zoya na ilo manger. Papa, na monyango na moi. Chari moko azokumba chari leto moko azokumba hein zomwa mesa ba minga ngali na pine wana ina ngwa papa biloko tu fufu ezate kwanga ezate ba pondo ezate me ba misre le tu ezate wa papa effectivement pena zako kanza la penza na bandi kolia na bandi kolia na bandi kolia na bandi kolia na kolia pena santi na kolia papa les a bien te mwana na nzamba lo taka na buto za kolia eza propreté oh non lia misi eza esprit ma be eza esprit ma be Nzamba sali deta ya kolala. Daire so mwana nzambe so ala Bible bi. Pongi na yezala ya kimya pe ya malamu yo lali ngana zulu kelo lobi okolia nini? Okolia so diabula lesa ka batu na n'importe quel moment ndo mono mutana kumina kinto ke inconscient. Papa na lina sirisi. Bayelinga de milanga masanga bakoma yango Napoleon na bunga kali kambate tilelo. Nakota ka bali mataso na basho. Napoleon pezali. Mo bayela kangai. Milangani za mikuse boye vimba na kingo boye bachilinga na fer pa ya pio le na meli papa na zoyo kaguo mwele toiba na mikeso zoki osali makilo meli boye mungwa for mana ndena zoyo ola ola na napole zoko zomi la makila papa na mera makila na meli na meli na meli si le tana ina baluka mama moko siko ya mundela ye wana estera bi un instant abimi papa na komi ko prefere ko vanda na mukili wana na estera Kena songa boy. Mena zomi ye bate. Mukete mama na mukolo aye. Ya mundele. Abi Mwana. Yo au. Depuis quand? Depuis nani alobi okoma au? Ngabi mama.
Papa Mutamba, na badia ke ba paga bazonge ne gizi nzamba mama ndala lawa. Babi boye bite mwana mbali na wewe ndeka papa Marcel, ye wana ase akufuna ba yibidi ase ke ba iba kene. Papa Mutamba rute ma yibinga yi. Ayi badia ke vote kene. Ezaki pasteur Ngongo, pasteur Mulenda, na seti paka Mozentiala. Paka zlisangi. Badia papa, badia kre na biba pasteur te badia. Nzamba malamu yo pela moto. Papa nzamba malamu ya bandolo na ba pelenge zo pela moto na ba tiba. Mzaidin. Na ba tumba shaumba. Na ba mianda na ba del. Ah papa. Musa transmettre. Ba tous a en contact na. Nan toma. Bien aimé. Ah ba sakolia lelo. Beveke, ba potre, ba bishope. Boyo kangai bo funga matoi boyo ka. Tosala ba vantina makamba nzambe te. Soki to fungoli mukana nzambe na lik 10-19. Alobi pouvoir. Ya ko marcher sur les scorpions et les serpents. Alobi li kambu moko e konuri bino kana parcours na bino exacte yo bishop force nini yo zosale lango lelo yo bishop miracle osale utu wapi yo bishop est-ce que zali oyo paul oyo paul ba pesa ki paul to eza mususu papa yo kama kambu ngana mona kuninga no pasteur landanga yo kanga bien lelo luka o changer mukina makambu nangwe kole kasilo bana nzambe kole ka mukomoko te e kole ka kate frère komiko sate mbongo na yo ba voiture na yo ba jeep na yo eza yawa bible beto yo kipamba tokozonga pamba to yemba nzembo yango muzee na nzama lamu biloko nyonso ekotikala na mokili kolo yeso kumisama haleluya frère mon frère bishop mon frère pasteur tika okukumbe loko moko te to yaki pamba tokozonga pamba balatso baga ya pembe na ba chaussettes okeyi ya motuya yo kali kambo na zo ibso lelo lata Yesu Kristo kangaye na sentir yende nzela yende bomoyi yende sengo ya mboka na nzambe toke ndoko bine la nzambe na biso toke ndo mona ntoma idin toke ndo mona mama pefa ah nzambe na ngai papa le papa kabaye muzentiala muzeli sangi muze chilombo muze mwanza Mzee Mwanza lake papa ya pasteur Kalonge ya Lemba. Ah mzee Mwanza oya. Papa te Mwanza abiso ya biste. Papa Mwanza. Ah okay. Azalaki papa ya pasteur Kalonge. Kalonge okay. Boka zako tanga Bible kisho tombe ya pembe boy. Voilà. Papa l'herbe dia crobaye. Bato alubi lelo soki gaso ya la muki biso toke nzambe bala. Papa tala bato na veni panda numéro 9 wa. Tala bato papa. Bangusso bantivol ba parabalobité bokolele bembe na bino me bo pesa biso temps bien aimé temps ya nzambe le retema na bomo ya moto moto konta muta pekisa kango za personne ne peut s'opposer ça c'est muta pekisa kango te papa batu batondi Yesu alobi spectacle nga linga kandi yango wa ah mobali me lombe lombe relever défi papa alobi nga linga ba défi ya boyé papa na nga botika vandia kotala mama na nga vandia kotala Ya na nga sango a ben konko ko tala incapable ya kula musayo papa a ben konko ka jobo za kina Saint Cyprien atika biso ya na nga wana incapable kula musayo incapable ezana mutu mususu ta ko zong sura bomo isoke za Yesu Kristo te po yende lisekwa yende nzela yende bomo o ya landaki Lazare na kunda 4 jours famine yo lobike akoyoka susu bomo akozonga susu moto la Bible sur je suis la vie des chemins la voilà. Vie des chemins la vérité alobi yo la kisanga ka Marthe Marie la kisanga boche ye wapi famille za lobaki te 4 jours c'est trop papa moto akomija ko pola bité bona kisanga mobali wana luka ka bato yo basi ba poli ala musabango papa boyoka sango bona ki sa place Jean wasali un mois et demi mama Fatuma zali na bomoi
bana na ba kapaswa zali masel a route pasteur kapaswa zali kilumbwa zali ba veni panda iza wana boke ndeko tala bo tuna sango papa ba paka baye na église ba telem na ndako na biso bobima bobi bande ko tika sota to sala musa soto ke ndebo lele bembe la bine papa ko lage so asiko bonde la ba chenga i ba kena ngai muta ko do decision ko labo moyi na muta ata te soke za yesu te papa na amen so ki yesu a peso le te mutu moko te ata bo 1000 ndoki ata bo 10000 ndoki lokola yesu aza wana boko ka pete parce que atiki mikaele anje ne tumba zo kengela wana elombe papa ka balu bo et loko ali boso muze tango papa ka bakoti ba tele mitu dura boyi ba mindela bazoya ba kotindi ka bango papa ka koto ali kolonde zo bouger boyi mais makolo na bango elendi so baye batindi ki bango bako bouger ka boye mais makolo za ko tele ma père fixe na mabele wana mindele ne ko bitumba mindele na siko esprit wana na ba mindele wana bitumba mais ba paka ba uta ke sika ba uta ka te ba saki bango ba lambi bango ba bombi bango pe ba ordore bo kende siko bo kende muza idina za ki wana te mais bana na ye a transmettre ki et loko ali usa bandiko yemba ba chaki nzembo moko bayembi ndima yeso ndima kaka nyonso ekobonga soki yo ndimi yeso ndima yeso ndima kaka nyonso ekobonga soki yo bayembi papa bayembi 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 ngana zoka sikona plafond accordéon eza ko accompagner mingongo na bango papa koyemba le papa le koyemba nde sali ngana zali koyemba nde komisanga moto koyemba le moninga yi mobali kitoko Amen. Papa kitoko ya bien la apande afasi na yo Amen. Soki Yesu wana te nanzela koyemba ba yembi na zoka swa kode zo beta so ndima Yesu kaka kwa selema tout s'améliorera si tu crois ndio ndima kaka. Donc s'il faut interpréter ça, la chanson veut tout simplement dire crois seulement, si tu crois tout sera ok. Yango nde papa na ngai ndima Yesu ndima kaka nyonso ekobonga soki yo ndimi esini okay. Lobiko na ngai ye wana yoka likambo pere bayembi bona tala bakati papa diakre mutamba lobi bandeko yakokoka susu te koloba te biso nde tosengeli bolimbiso letemps batomboli maboko bali babandolo babandi koloba nouvelle langue bango nyonso nouvelle langue c'est-à-dire bapaka na mulimo esa bango ke so bolobi na na lingala ba satana koyoka bolobi na chiluba koyoka na kisonge na kitete na kiyaka koyoka ale boka matau ya moto po waneza kande flesh papa ale wana kande flesh mutako simba ka ngote po muto ayamba flesh azate na sena moyo babandi ko banu velang badu banu velang bazo banu velang balobi balobi mbala moko na bomoto boye ba irondel bazo bandiko mananda ko ebele batu wo wo botala bande bazo mabo ipatu ko tala ngo boye one zeso na mamoli mote ba na bo moto banda siko ba omo batu ba irondel ba ko bima ba ko bima ba ko bima ba wo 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 moko ya ba jakra bi siko esprit ya ko limbo leye alobi nzamba alobi lelo na zo lakisa gloire na ngai liko na mwana mbalo po mukilenje makizana nzambe moko azali balobi bosikoyo tosengele bolimbiso ba se bolimbiso esili pa bakati papa mutamba diakre na elobi mbo Jean azobenga ngai Jean toyebi ke okokufa na yo me nzambe ajina balo tuti oyo tuti koyoka mungongo na yesika sikoyo ayebi si biso awa ke kombo na ye ezokumisa matravers yo ngai naza kozwa yo ozotelema nakostenga nakosimba yo kotelema so bato azoma papa ngo nde azoloba mutolia basi bafingi babebeleesinzende kinini papa makambo na nzambe eza foli makambo na nzambe eza foli batunyama bandimaka yango te papa na bao bayebi yesu te eza lokwa liboma bato wana bibile ezobenga bao batunyama makambo ya bonzambe mpo na biso eza foli mpo na bango yesu atelemi papa le totala montre 12h05 ngai 12h photo ken po wasi balati sanga basi babongisa ngai serke evanda mpona photo ken papa le lere badiakre oyo moko na bango asimbi ngai na songa misapi asimbi ka boye nayoki bapati nyonso ezaki ya articulation oyo mutu moko akei neti na prise akai nga singa na musapi ya likolo akei nango na prise
Ache, papa, n'a qu'il y a même colonne là qui séparé. N'a qu'il y a et tout à l'heure. Mbala moko, n'a n'ingisi, moussapia makolo. Papa moutamba le bandeko. Yesu ala musika soye. Et le moko mouna n'a n'zamba kumisamak. Yesu ala papa moutamba bijan. N'a kombo na yesu. Tu es bien dans ma casse, tu es bien dans ma casse, mais tu es bien dans ma casse. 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 Tu es bien Yesu alobi toyemba baye ko chanzembo moko kumama kumame masia kuma ah kumama kumame bayembi bayembi papa namoni mutu moko ayina mushwar moko azako pangusanga ibye azako bongsanga ibye azako pangusanga bongsanga nzoto bien mushwara malili so tiana zo na pa kere pa malili bien mutu asenga lobi nsambe na yo abikisyo abengo oya kendo sale la ye. Si. Papa, squelette le bon bayembi bayembi na yoki force moko eyali batala ka boye squelette moko bandiko beta boko bato bi ala muke ala muke ala muke papa boya ko evanyu ba kwei boya ko la ba famina ka mama na ka kwei ba ndiko popula yi sangwa avandi ya nangana tikali azotala boye ya ya ko ko azotala boye nzambe ajina baloyo bien aimé papa len. Ce qui est un bon mot, il y a un bon mot. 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 Il y a un bon si mawana makambwezali. Amen. Makambwezali. Mosal Nzambe. Alors, mesdames et messieurs, puisque nous courons derrière les temps, Ozali, première partie. Amen. Alors, pour tous ceux qui ont besoin de soutenir l'homme des dieux, parce que ces témoignages est kené partout à travers le monde. La Bible dit rachetez les temps car les jours sont mauvais. Ce n'est pas en vain que le Seigneur est en train de susciter ses serviteurs. Balé kanetandoke pour natina na ko interpeller biso. Nous devons faire très, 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 très attention. Nous devons faire très, très attention. Je suis un serviteur de Dieu qui dit, il faut faire très attention. Vu les signes, vu tout ce que nous traversons par rapport à ces temps. Makolo, azoyo kamakela, bi makolo, ezananzela. Oko la la pe ou la mouki, yé soye. Oko se retrouvé ou api. Voilà pourquoi est-ce que nous sommes en train de recevoir le serviteur de Dieu pour nous permettre là-bas en Zambie. Il y a comme on a offert dans l'apostasie, offert dans l'abandon spectaculaire de la foi. C'est-à-dire, il y a tika na yo, parce que tu as été déçu par un serviteur de Dieu, tu as été déçu par un prophète, tu as été déçu par un apôtre, tu as été déçu par un frère, un sœur et une sœur en Christ. Ne te fatigue pas. Tant que Zambazo si c'était pas sale na yeko ya ko beta c'était. Je crois que nous sommes bénis à travers ce message. Témoignage Ezali qu'on continue. Ça, c'est la première partie. Alors, pour tous ceux qui ont besoin de soutenir l'homme de Dieu, parce que nous devons aussi le soutenir. Alors, vous devez aussi investir dans l'évangile et dans la. Il est temps de dépeupler quand il y a un diable. Parce que depuis un certain temps, le diable a tellement rongé qu'il a dit dans l'évangile. Il est temps de lancer des défis. Il est temps de poudrer, de silicer. Il est temps de faire des choses afin qu'il puisse sauver. Merci beaucoup, Nabi Noé, surtout. Papa Jean, je te remercie Souka pour l'élo, pour la première partie. Il est temps de faire des occasions, de faire des choses. Mais ça, j'ai une courbe, ça n'a pas un hasard, mais oh, bah, l'ennemi, bah, t'y qui est sous l'icolo, y'a qu'on dit, bah, le quoi, bah, t'y a qu'on dit, manabango, le quoi, bah, pasteur, le quoi, bah, ça, l'anzambe. Message n'angaï, bah, l'anzambe, na Congo, pena mokilimo bimba. Bible le bi, qu'il soit maudit, c'est lui qui se confie à l'homme. Yo, t'y a qui m'a canis na moto, moto, à quoi ça, le loco, mon côté?
yo yo kinga yuko tupo nanga basi bacha ki ligne rouge ke oh yesili akozonga kale susute ndengo zaki desi muto amoni sako passe one muto alembisa muto sala ko mabimta so papa yo bosana mama nanga bosana zonga ndenga bazongisena bomoi bachenga bina ko marque déposé onga na vandio tala télévision yo pe ngonga ngo yango tala epai na yesu tala ekulusa po soko tala le bato ko avancer na musana nzambe te lele zetende aliboso te sukite okoyoka ya minene za na sima oyeza ndaku na ngai ebenginga po na mbala liboso ya 2021 bomba mwangonga mususu mikolo mususu eza koya toko continue bo okendoka makamili su nzamba saki na sima likambwana merci papa Alain ya minga olobalelo eza te bien aimé mabele malamu ya kokona yango oyo ndenge papa na ngai alobi vrai langa ya kokona yango oyo yango oyo ngana suki na ngai wana na kombo na Yesu merci papa batu pona koya mpona kozwa yo na ndela ya singa plus 243 82 ngai nazali na 099 ok plus 243 89 87 87 138 138 79 79 plus 243 89 87 138 139 79 na numéro bakuki kozwa pe na WhatsApp oui ok oui, na YouTube pe zali pe ok merci beaucoup c'est le numéro o bakuki kobengela pasteur pe ozwaye en contact en tout cas to komi to bandi mbula ya sika na ebite bandeko ya kotumbela mobu malamu ezali bazali oui oui oui, oui. Ok merci d'ailleurs ya motu ya nanu eh, na tombeli nanu papa Alain merci beaucoup papa papa Alain 2021 papa na ngai oyo nyoso rataki yes na nzambonga na yeko leve lelo na yeko leve adina baloyo papa oko récupérer à grande vitesse nyoso amen mama bana mama Pascaline reverend mukoi na mboka États-Unis visionnaire nzamba pambula yo na mama Lex reverend Toluzolo nzamba pambula yo lelo na yeko sala ngai punda ya Yesu amataki na yesi katindi ngai epa ya papa Alain oya komi ndeko na ngai tika nzambe 2021 epambo la mwana na nzambe nyoso nyoso na kombo na Yesu amen amen ku na bino surtout vos occasions à kolanda comme j'avais dit au début de cette émission nous devons faire le maximum de partage cette vidéo c'est une vidéo où il faut bénir ba na nzambe ebele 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 je pense que dans les jours à venir nous allons interpréter. Nous allons interpréter. Si vous tenez à ce qu'il y ait interprétation, il y a un message. Nous allons le faire dans les jours à venir. Alors, continuez toujours à nous faire confiance. Allez vous abonner sur Nouvelle Tendance Télévision, Culture d'Excellence, votre chaîne. Merci infiniment. Na Gédéon Laé, merci. Na Jordan Panzou, Couleur Basselé. Merci na Jonah Nzouzi également. Merci na Bino Yo, surtout équipe de Nouvelle Tendance Télévision. Ma mère veut bonne année, na Bino. De Koutani très très prochainement, continuez à nous faire toujours confiance. Alors, de Koutani pour la deuxième partie dans les jours à venir. Partagez vidéo haut. Petit camion pour mon côté. Faites des commentaires, suggestions, remarques. Vous en avez besoin. Paye à prière. Zamba convaincre yo. Vous en contact d'un serviteur de Dieu. Vous hésitez. De Kota. Pe Zambe à Kopambola. De Koutani très très prochainement. Au revoir. Bye bye. À la prochaine. Merci. Merci. Mwana mama, kobuka na te yoka lisolo Mama Jisnovitz, yene coach lo posu ya nzoto na bino Ayena bakisi, ozo trete ba tempo, banduta Bobo kona nenge na nenge oye pesa ka mbindo pe bosoto na kati ya nzoto na bino Loko la poche des yeux, ridna elongi Te isima, o profite na cash ne okoma kobo melongi Okoma koweke la nzoto na osoni Kobuka na te, luka kaka mama Jisnovitz Okozonga leke leke, mwete mwete Kou, mama na ngaye Babi mama Jisnovitz, azo soanye nyoso etali lo posu ya nzoto na bino Yo mutobete la batampo, esala keza mvete si la kate Elo nye nzuluka, ekoma loko mbatumena depo makala Yaka potebi dote azaka kamoko, kocha azaka kamoko Kozoye eza na mo fasil, azape na Facebook WhatsApp, asit nyoso internet Ce kyo lingozo wa produ na e Livraison dans WhatsApp partout dans le monde. Tobeta www.disnovitz.com. Azoce à la paix contributive. Tobenga biso awana plus 44 74 24 025 737. Nabwaneli lisusu plus 44 74 24 025 737. Balapa.